Bonjour Congolais. Congolais de partout dans le monde parce que tozali ebele ebele, totondi mokili mobimba. Oyo abosani Congolais nani? Bonjour monsieur le président Kabila Kabange. Parce que jusqu'aux preuves du contraire ozali nanu président yoko moponami. Lelo 17 ans oye na Congo. Tondimaka yo. Lelo so tondimi yo te parce que tomoni que ça ne va plus. Soki bato baboyi yo, meka nanu kotala, zonga moto, tala nsima. Olobaki yo nasali likambo mpe ya mabe, yango wana peuple etomboki. Yo oyaka mpona koboma bato te. Oyaka te ozala star na Congo. Oza star te. Ekomi ntongo etani, nouvelle mosusu te, kaka ya Kabila abomi bato. Ntongo etani, mais bato wana bazotomboka mpona nini? Lelo likambo yango ekoti basango, basambeli. Kabila, non, trop c'est trop. Monsieur le président, non, trop c'est trop. Tala biso bamikolo, toza mikolo. Lelo toyawa na mboka oyo mpona nini? Tokimi système na pays, tokimi, tolobi toye na bana na biso awa na mboka mondele. Tokomi awa na mboka mondele, bana bakoli. Lelo tokomi prisonnier awa na mboka mondele, tozonga epai na biso lisusu te mpo étranger moko akoti na mboka. Toyebi lelo vérité, secret toyebi, na bana ya mike bayebi. Toyebi lelo secret ke ozali étranger, ozali mwana ya mboka te. Likambo te, étranger mpe adirigeaka bato moko, kodiriger biso na système nini? Kabila, trop c'est trop, trop c'est trop. Toyebi esika kokende te. Nos petits enfants bakomi kotuna biso: mais quand est-ce qu'on va aller voir chez vous au pays en Afrique? Parce que j'ai dit à l'école que j'étais africain. Quand est-ce qu'on va aller chez vous? Mais tokokende mpa na biso ndenge nini? Mpo okende na bana wapi? Na fulu oyo botie na mboka, na fulu mbula eza kobeta, bino moko bozobanga. Keba keba, singa courant yali awa. Se depuis quand tobotami, tokoli na Congo, singa courant tomona? Biso toyebi bandako ya courant 6600 volt, mais toyebi basinga courant na balabala te. Esalama te, hein? Esalama te. Lelo toyei kokangama na boloko ya poto awa. Soki oza na chambre te, oza na salon. Soki oza na salon te, oza na cuisine. Soki oza na cuisine te, ozali na toilette. Libanda malili, elobi hiver, elobi yaka tokende, okokoka te eloko moko te. Lelo tokoli, tokosala nini maintenant? Otikela biso mboka, stratégie nyonso esili. Basala boyeboye te, basala boyeboye te. Tokomi na marche pacifique. Olobi kaka il faut oboma, kaka oboma, osilisa. Mais mboka ya moto ya solo, mboka ya moto, oza lokola oye kokɔta na kati ya ndako ya moto, okomi kotia loi. Bana baloba, baloba te. Ngai moko naloba, naloba te. Tata aloba, aloba te, hein? Kabila, mboka oyo koto oyaka, omeki kokata nzete, okati, otimola libulu na lopango, otimoli, soda atelemeli yo. Otelema na zamba na bango, polisi aye, alobi: otelemi awa, ozoluka nini? Tika biso tokende epa na biso. Tozali bana ya Congo, makila ya Congo. Yo soki oza makila ya Tanzanie, soki ya Rwanda, zonga epai na bino, zonga na mboka na yo, tika biso tranquille. Toluka moto mosusu. Zonga epai na yo na Tanzanie, kende kodiriger kuna. Yo mboka oponi kaka ezali Congo. Olobi mpenza nakende kosilisa bango mpenza. Lelo mpe totelemeli yo, totelemeli yo. Il faut longwa, il faut longwa. Non, trop c'est trop. Troisième mandat epai wapi? Bango moko bamindele, so bango moto bakotinda yo, basalaka deux mandats, trois mandats eyalaka te. Trois mandats mpo na nini? Mpo biso banyama, eh? Bozwi lelo oyo tokoki komona Barwandais bakoti na Bandundu na bangombe. Bino bato ya Bandundu, bino mpe, eh? Bacongolais ya wapi boyebi ata flèche ndenge bafabrikaka te? Bakoko na biso babundaka na nini? Na flèche te. Ata poison boyebi te. Soki obeti ye flèche moko, akufi. Obomi ata 4 5 ngombe na ye, baninga mosusu bakokima, bakozonga na Rwanda epai na bango. Baza kokotela biso, bakoenvahir, balingi bakotola biso mboka. Alors tokosuka wapi? Pays moko te na mokili elobaki eleki Congo. Mboka nini oyo eleki Congo? Richesse yango wana bakomi koya komema na mabele na biso, kokende koétudier yango. Nalali te lelo, nalali te. Yango wana nakoloba vidéo oyo, il faut ela partage ti ekomela bango moko, bamona yango. Balobi na bamama mpe bakomi kotomboka. Totomboki. Nga na bana basi bakoli, il faut nazonga na mboka na ngai, nakende ovanda tranquille, navanda na moi. Mondele azoluka vitamine D awa mpo na nini? Mpo na moi te. Mais biso vitamine D ezali naturel. Biloko tokosomba ya bio awa, okei osomba mwa produit bio, tala talo eza kokute, mais biso moko toa nango na mboka. Mais tikela biso mboka tranquille, tozonga na mboka na biso. Ekole eyalaka te, bana batangaka te, bato bakomi kokufa na kwashiorkor, ata linyoko boye ya kolia bato mpona kozwa yango ekomi mpasi, ezali mpasi, tellement mpasi, toza kokoka lisusu te. Kabila kende, bakomi kokunda bato heure nyonso, minute nyonso bakokunda bato. Tozolanda yango, baréseaux sociaux ekoma partout, toza kolanda ndenge bazokunda bibembe. Kisi eyalaka te na Mama Yemo wana, kutu Mama Yemo esi ekufa, toilette eyalaka te, eloko moko te. Tokolanda de près. Le passeport le plus cher eza ya Congo, le visa le plus cher eza ya Congo na biso. Soki démocratique, démocratie eza wapi? Bokomi koboma bana, bokangi bana mibali, lobilobi ya bokomoloba barebelles. Barebelles te, bato bazorevendiquer badroits na bango, hein? Na bacatholique, na baprotestant, basimbi bachapelet, bobotoli bachapelet, bolobi oyo baza barebelles. Barebelles te, bazorevendiquer badroits na bango, bazosenga oyo eza na posa na bango. Basalaka te, baclasse eyali te, makambo nyonso mabe. Rwanda etondi na mboka, azwi poste nyonso. Mais yoka mpe soni, ata Mobutu yango abomaki mboka, mais Mobutu azalaki mpe na mawa na peuple na ye. Mobutu alaki na mawa na peuple na ye, hein? Azalaki koloba soki mindele basali, abengani mpe bango. Mobutu alaki gang ya film, toyebi yango, tokoli na Congo, Yo ye wana, baba lokola statue moko boye bati yo wana, lingala koyeba te, français koyeba te, eloko moko oyebi, oyebi na yo mpe eloko moko te. Oye kaka mpona konyokola kaka Congolais. Mais tôt ou tard, mbongo wana entourage na yo baza kolia, tokoki kobetela bango bravo te, mpo boza kolia mbongo, bana na bino bayali wapi? Bakotangela wapi? Bozaka 1 2 3, bokimisi epai boye, 1 2 3, bokimisi epai boye. Mais bovanda kuna, bino bato bokodiriger, bokolia mbongo. Tokoloba na bino na monoko nini? Tokoloba na bino na monoko nini? Mpo lelo oyo bokolia mbongo ya Congo, mais bafamille mosusu na se baza na moyen te, moyen ezali te, moyen ezali te. Toza koluka tozonga ya solo. Bobi batindaki bino kuna na Poto, bokende kovanda. Tolingi tozonga, mpo toyaki mpe na bana, mpo système ya mboka moyen eza te. Mais lelo oyo tokoli, il faut tozonga. Mais bokozonga wapi? 1 2 3, masasi ebeti, 1 2 3, mbula enoki, banini, baterrasse ya komema mai ezalaka lisusu te. Toyebeli Kongo boye te, totangi na Kongo. Nga nabotami na Kisasa, na hôpital congolais, namona Kisasa, nakoli na Kisasa. Tokokende wapi? Tozali tala ebele, totondi, tovandi epai. Tikela biso mboka. Motu nyonso azoluka ndenge nini azonga mboka, mais moyen eyali te. Yo nganzambi na mboka bato, non, eza mboka na yo te. Toyebi vérité, eloko ezoboma Kongo na biso ezali mpo toza na bozwi, bomengo eyali makasi na Kongo. Yango na moyen tosala. Tala ndenge nalateli yo, oyo ezali bilamba oyo moto akolela nde avandaka na se. Bamama, botika kolela. Ntango oza kolela devant ennemi, ennemi amoni yo mpenza ozali sans arme, akoteli yo mpenza, abomi yo. Totika kolela. Kota na kati ya chambre, kanga porte na yo, belela Nzambe na yo, lela. Kolela libanda te, aza komona, alobi baza faible, baza kolela. Kolela ezali malamu ya solo, mais quelque part mpe ezali mpe malamu te. Oza kolela boye, bato nyonso baza komona. Kabila alobi nakosukisa nde bango na kolela wana bakolela. Et puis bino bapasteur ya miyibi oyo bokoti na Congo, toyebi bino. Pasteur ya miyibi, bopanzani mikili mobimba. Baoyo baza na Poto, boza kosala nini awa? Bozonga na Congo, bokende kosambela, mpo bato baza kokufa, bana baza koyeba te basala soki ndenge nini. Droit de l'homme ezali te. Bokende kosambela kuna. Bolingi bosambela awa na kati ya mboka oyo mpona nini? Mpo mondele aza koassister bato makasi. Bozonga, Tosi toyebi bino, bapasteur ya lokuta, boteyaka makambo ya lokuta, bokabola bafamille, bolobi bafamille eza baza na ndoki, bokabola bana na bamama, bokabola batata na bafamille, bokaboli biso, bokaboli biso, bref, bokaboli biso, hein? Tolingi te. Toye kokangama na mboka mindele, tomema bana na biso awa, bana mpe bakomela biso mpe bangando na mboka oyo. Olobi i, ye mpe alobi be, olobi boye, ye mpe alobi. Ntango tolaka na Kisasa, toyebi éducation oyo te. Kabila, kende, etikela biso mboka tozonga. Likambo ya koloba ezali te. Moto nyonso akomi kotelema, bamama mikolo boye lokola biso tokomi kotelema mpona koloba noke trop c'est trop. Likambo nyonso eza na début mpe eza na fin. Longwa na mboka na biso, kende, tolingi lisusu te. Kende na Tanzanie, soki na Rwanda, soki yo mpe nani, soki ozalaka ekolo nini, biso toyebi te, mais biso toya Bacongolais. Kabila kende. Merci, à bon entendeur, salut.